to ba Moïse Mbiye au conseiller aux malades au kini procès na mboka na bino yo conseil ba photo ba kuti na kati ya portable na yo ba photo ya basi ya batu basi ba ministre ya ba colonel ya ba colonel ba ya occupation basi ba colonel na bo kizo ba général ba zo luko kuna so la mobala tembele ba pasteur zonga bo bete masasi bo formaye mwana ya bato viola bo mambi bo bete masasi soki bo feno aza pasteur te soki bo feno mwana ba feno na yebi ko tukombo na yane ba feno ba pantita ba peksa ba honke ba pasteur ba bato ba seki ya lokuta boliko yo ko te moni ba kamota ko mena bino o muso bala te soki kalamba soki na tala ne ngabeta kayo nanga ko ne na zabu na ko beta moi cité na ko beta moi si on a zala na été mais moi je respecte les femmes qui se respectent. Ce n'est pas dire que cela n'est pas dire que je vais respecter les femmes qui ne se respectent pas. So ça gagne na ko samba na ko finga yo. On comprend? Donc ndenge za bongo bande ko ngai tolobi ke Moïse Mbiye ali ko beta na Zénith ko beta yango te. O ko beta te mo ko na ko meka. Tala, o ngoli mliko tala le peuple tala so bo sala ba buso ba bino bo se rendre compte na parole Rossi Mukendi akufa pona démocratie mboka na biso aloba que le peuple gagne toujours. Bo se référent na ngote. Troisièmement, Mbilabel oza bula ya kala. Mbilabel ozali bula na manquer au respect mais en tout cas faut na yebisa yo parce que ba kala to ki pa na biso yote. On a autant na chala mwana ato na opesa l'exemple. Mais to moni pena o koti pena likolo nzala o mikoti penda na makambo yango ya occupation pour na yo o ya ko distraire peuple. Una mbogo ke. Soki pe yo ndobo ma papa tabule to yebite. Na yepe mwana tabule soki marque table zoba. Ba ko manipuler zoba bosani libende o babambaka ye na kofi mais le lozo loba pe bu zoba marque table za zoba ngala kanza ozama yele njoko za zoba boy. Hein? Donc si koyo ndeto zali boye bandeko na ngai Mbilabel ba pesi mbongo akende obeta na Genève na Mars. Mbilabel maman na respectera yo mais nazo manquer aussi ko. Nazo manquer tout de suite. Sur ba kotso na misapi. Na eloko na yo ya kala na misapi wa ba kotsa yo soke zalaki ya baba misapi ya kala ya mbaloko mona misapi ya sika. Ya mbaloko mona misapi ya sika donc yo yakaka batala yo. Yakabatala to côté sinikanda partout na ba ministère de l'immigration partout boza déjà fiché donc ya moto tolobi boy bandeko nyoka longo na obaki na yo oza Congo oza Angolais bangolais ba la mboka na sete baboto somboka ma yo koma ko coopérer mwana nazo sala na gouvernement ya occupation obandeko ko zona orchestre na mobima mbongo na hôtel de ville. Yo ça na hôtel de vie pour bafuta yo. Ba o ko ça hôtel de vie bafuta ba monter. Nous quand tu es un grand collabo. Oui. Tu es un grand collabo. To yebi yango bien quand tu to bosanya. O lo ba ko ya ko beta na Bruxelles le 29. Zo c'est la yo nyoka longo. Ya ko beta to ko tika yo no kala. Chemise to ko kata yo. Nyoka longo malade wana to ko beta ona ngo. Malade yo saka na nzoto na nyoka longo yebi yango. Piki wano zakanango ningundu zakanango pasola yango yo ningundu zakanango to pasola yango yo nyoka longo tozozela yo ko beta na Bruxelles na Beaux-Arts yaka tozozela yo okomona o to sala yo nyoka longo à part faliso to sisi de 28 mes chers compatriotes biso Bruxelles malamoko to kozana Bruxelles affronter bino kota tina suka pour bele bozo comprendre te na bato musupe basomba ba ticket na bino lokwa bolingi to za na concert to bina bandeko na so bazo kufa to na matanga na pays pendant 10 ans 20 ans to za na matanga bandeko musupe basomba pe ba ticket bo kota kuna bombe batala bino musicien betaka chanteur abetaka musique na sécurité et na peuple alingae oya bino boko motindela bato ba ko bomaka bato muso ezalini général ko bandeko sala musala malabu général Chiko Chitambwe un vaillant militaire congolais oyo azali kuna kokende kobundela mboka na ye lelo oyo bo rappeler na Kinshasa comment boko rappeler un combattant un général militaire général aso kobunda po na mboka na ye mais bino bokamati bolongoli na place wana bo bengisi na Kinshasa bo sali complot lokola bolinga bo sala mama bo bomaka mama Dunda na général Papa Mbuza Mabe aso attaquer Bukavu bo bengisi azonga sima général wana Chiko Chitambwe oya sukisi ba naluko boma ba naluko benga na bango bino ba Rwandais bo bani ko rappeler ya zonga na Kisasa para bo sala eni ko ba ndiko ba bolingo na
mingi olo batenga na bi concert ya fali ekobeta mate soki betami loba satana komi nzambe lokola bango baza bato ya satana loba satana komi nzambe ekobeta mate na j'appelle tout le peuple congolais de sortir le 28 devant Bercy biso tout ozala wana donc bolinga te ozala wana bato ba marque tabu mona mutu mezoba ya osakana te marque tabu za zoba ya osakana te. Et je crois que ça soit la dernière fois que on a un zéro pesa ngambote ko pesa ngambote te so dinto za labi to panda ko to mo ndeko mo to benga bisa o ndenge ni te ko mo sana komba na ndenga mabe yo nyama zoba bolole mboko zo kipo yo sa zo sa komba na ndenga mabe wani bomo na mutu na yo ko na concert ya Fally Ipupa lesa kana na futa kana ndako bila na fanatique na ya ngamo kata papa le to vanne boy na mpani na fanatique na été. Ok, bah on va fanatique au béton le soutien. Abonnez-vous massivement sur Congo Mondial. C'est les mecs d'ici. Il y a beauté d'ici. Un garçon valable grandit ici. Il vieillira ici. Vous comprenez? Massivement. Congo Mondial. Et ça pour le peuple. Congo Mondial pour les combattants. Tout. Pour les bateaux, pour les mourir en boca. Abonnez-vous. Yabino Yango. Kitoko. Bandeko ba bolingo mbote na bino na place bozwami bana somi ya ikolo ya Congo ba combattant ba résistant ba combattant peuple congolais nyonso place tout bozwami boyebi ke toto na likambo tuya banini donc bandeko na biso to ko bunda soto moni clarté tina libération totale ya mboka na biso nde toza boye to ko bunda to ko tika binote to ko bunda tina libération totale ya mboka na biso. Ndenge zali pe ndenge osalama to ba fanatique ba parti politique te to ba fanatique ya parti politique moko te bia politicien moko te ndenge to sabo to lati ba bilamba oyo boye elinko laksate to ba to MP oyo kabino ba to ngolo ba biloba o bozanga bongo bozanga mawa ya ba ndeko na ba ko kufa aussi longtemps bozo mona ba exemple ya ba mboka mosusu obomi ba ndeko na bango boko ndongwana na bango tina suka boko jwa mosekwe tina suka bomoni kaya Afrique du Sud boye ko saka na mboka na bango bokota bo bana ko boma institution bo zonza bango sima bango xénophobie ba bomi bino donc biso ba congolais sengeli to comme un esprit wana esprit ya fanatisme et l'équipe biso trop na complexe na esprit intervention de to vandi abo to moni ndeko mo auto benga biso o ndenge ni to komo sana komba na ndenga mabe yo nyama zoba bolole mboko zo kipo yo sa zo sa komba na ndenga mabe wani bomo na mutu na yo ko na concert ya Fally Ipupa lesa kana na futa kana ndako Fally Ipupa ana famille na ye Fally Ipupa na fanatique na ye o balanda ye ko ba ngala fanatique ya Fally Ipupa te et puis nga za fanatique na ya nga mo ta papa le to vanne boy na mpani na fanatique na été OK ba ba fanatique o béton le sukiwa béton le sukiwa bo pesa biso to bozaka na ba retard na makanisi bato ba marque tabu mona mutu mezoba ya osakana te marque tabu za zoba ya osakana te. Et je crois que ça soit la dernière fois mon on a zéro pesa ngambote ko pesa ngambote te so dinto za labi pourtant yo lingi occupation tango yo to moni yo na makambo ba Félix Tshisekedi aza président adjoint et robano Henri Magie azali président bis ba nomai na kanambe bino bozo kumisa ye lelo na makambo nyonso peuple aboya ka meyo za rapori yango yebi sango sana ozanani sikoto kobengo nani oza très vous serez jugé, vous serez pendésé
vous serez pendu. Vous serez pendu, vous. Tokoboma bino na Congo wana. Awa te oza mboka loi. Tozo menation de mort te. Toyebisi bino peuple congolais à s'occuper na bino un jour. Donc nga za na makambo mingi ya koloba te. Na kaka awa lelo nga na za na sujet kaka ya ba publication zanga bozoba. Ba publication ya bozoba. Les cambo vérifié te okani ya makufi kabosi comme ça to salane Robert Robert ba kufati ti le lo mona na kata so za to yebite c'est des distractions biso on a besoin de vraie information. Mon frère ami, cher ami congolais, cher frères et sœurs, essayez de communiquer au finga dans le monde entier. Peuple congolais comme zoba, peuple yasuka ya zoba ya monde. Boso mona bien. Mais même les amis, même les collègues qu'on travaille ensemble nous demandent, mais monsieur Célestino, vous avez des problèmes de payer chez vous, mais vous osez aller danser. C'est quoi ces peuples? Vous êtes comment? Parce que bozoyo que ça va tout Sony bino kaka masanga bino kaka la sap namundele mo kasala sapango kipango kutemera nga yoti nga bobino kaka bolingo sala te ba jigolo batoni mboka oyo tokima pasi kuna na Congo to ye awa to santo to sala neto to sala intégration to mona moi to boko moi ba famille bien ndenge atata ngo bakasa vubu na ba le mumba ba alaka malgré to la coloniser mais to la quand même moi bien hein to yoka ngo to bota maka te erwana mais to yoka yango papa ba boko la biso bien to futa ba classe to mena ba milika ba mbwa ba okabala na école oh le loke caméra comme ko yibila bino 30 vaches que pesa na Rwanda mais bozo mona normal ayibi 400 millions donc que so sala oya lingi Jeannette zo sala waka Rugwiza zo sala oya lingi donc ba Rwandais nous en général ba zo sala o ba lingi kana mekuta kanga tena mabele mbafana na yaye vraiment bosoko kolobate et les mêmes musiciens que vous nous demandez bango musala bango kokumisa batu wana bato komisa batu wana bato glorifier bango ale biso to telemela bango bolo bate est-ce que vous avez yé na mituna bino bo mituna bino kufa bandeko bolo bito bana monoko ni to yem sabe ba message na minoko to pentela mi ki nzabe bo comprendre bien beto sala ni alors on a makamolo bate pona na kande bele to bikeke nga d'après nga na lobi ke concert ya fali e ko beta te ce que bête la mukilo banzamba za la bate ba binga ba téléphone et puis na pekisi mututu ngana na ko na relation na bateau on a relation to benga na entre ba pire ngai ba inconi nga ba combattant résistant tout ya monde baza ba pire nga soko c'est inconi aussi numéro na ngai po benga pardon papa soko suis numéro na ngai na ndenga malamu tu na nga question to solo na yo en tant que mutu ozo comprendre combat pourquoi toujours bunda na cause mboka na biso parce que lelo bolinga to sala nini mukolo yo zoba ozo comprendre teti lelo mukolo ko sala pena que non voilà ba bomi ba to para na masasi de ba Rwandais mukolo ko ba combattant ya ngwana au moins du congolais tambo lo ba beto yebi sibino kana ne beto te ya ukabwana ina kabila tena kamere te boza ukabwana na ba Rwandais te siko ki beto nyosutu bo vandi calme bo kayino nokona lo pati bo ba zoba ndenge moko na ndenge to bunda bo to bunda na institution nyosutu culture o bozo bo ma culture ezaka ka musique te culture ezaka musique te mais ils aggravent pour na bateau yo ils aggravent culture ezaka musique te culture ezaka cordonnerie ezaka peinture culture ezaka misale bele bato basala ba bikeko culture ezaka théâtre culture ezaka tout mais je comprends pas un peuple comme moi to komi wapi bo finga biso bazoba on essaie les gens finga bato oui je dois ya finga bandeko bazoba to ba Rwandais ba paya bazoba bandeko na nga propre ya mboka na nga famille na nga za famille na nga on nga za o da bota manango famille na nga za famille congolaise na ko bundela congolaise nyoso il y a maman mungala on dirait que ça mibali te na mboka na mobali
aza ne fanatique ya moto moko susu ya mobali c'est-à-dire yango bozokota na baocculte bozokoma ba occultiste bokoma na bailluminati bokoma na baflammation bozokoma bapede parce que bozokoma bapede mpona likambo wana donc voilà eloko nga nalobi ke en tout cas bandeko babolingo na mingi ya koloba te nga na bi concert ya Fally ekobetama te soki ebetami loba satana akomi nzambe lokola bango baza bato ya satana loba satana akomi nzambe ekobetama te. J'appelle tout le peuple congolais de sortir le 28 devant Bercy biso tout tokozala wana donc bolinga te tokozala wana na pesi maloba epai ya papa leo ingeta bana nyonso ya Congo ingeta na koloba boye nazali mokuse déclaration na ngai ya lelo ezali et concernait la situation qui prévaut actuellement na kati ya ville ya est na biso na Beni. Après na kozwa information o na kopesa bino lelo ya FRDC. Mes chers frères congolais, chers compatriotes, problème ezali boye. Depuis Félix azwa bokonzi tokota na blocage. Donc anisaki ke ye Félix akoki ko dissoudre o ezali assemblée wana parlement ya Congo. Ya occupation. O ezali ko kanga ye kache na kingo. Mais tomoni ke fiasco. Zéro. Il n'a rien fait. Il n'a aucun pouvoir. Il ne dirige rien, il ne contrôle rien. Alors gouverner l'eau comme côté, c'est zéro. Et il les réclame lui-même, il ne va pas se séparer avec eux. Et puis ils ont réclamé, il y a un qui se séparer, à renoncer à l'accord à FCC cachité. Mais c'est ça cet accord qui est en train de bloquer la République, monsieur. Comment Tokoloba, yo y a bien voté aux Alizoba. Cet accord-là, FCC cache, il y a un occupant, il y a un cache, il y a un bomba moka na bicho. To senda qui n'a soki réellement que vous êtes un président aux alliés nommé par le peuple. Vous n'avez qu'à dissoudre l'Assemblée wana. Le Konzo Kokate, vous n'êtes pas un président. Vous êtes un président, un imposteur, un président nommé. Par conséquent, toko négligé yo. Vous allez présidenter. Vous allez kanga mboka na biso. Soki maman na yo martazaki maman ya malade. Parce que c'était un étranger. Andimbia ça la deal na mwana. Bien d'atinda na ba deal wana. Atinda mwana na ye Félix na ba deal wana. Il est responsable de la malheur ya Congo. Mama wana. Marthe Kassalu. Yango naza koloba boye. Ba peuple bolandangai. Accord wana ya FCC cash. Ezali ya bondoki ya bo satan. Ezali ko bloquer mboka na biso. Tozali na pasi na nzala na mikakatano. Lelo oyo na Congo mpasi ekoti na ndenge moko ya kosakana te. Pona nini? Pona ba traître oyo baza na Congo. Mama Marthe na mwana e Félix. Yango moni na kuno lelo oyo musali zeli ko selema na Beni ya koboma ba peuple ya Congo. Avant-hier ba peuple ya Congo bakufaki 11 na village ya Maimoya. Il y a un général rwandais kuna na kati ya Beni. Il est présentement au Nazaro Balabino le 9 février 2020 na ngonga ya 20h général wana azali kuna na Beni. C'est lui qui est en train de massacrer le peuple congolais. Comment na général Tchari Gonda na yebite soku général chef d'état-major général ayebi kombo wana bi ayebi général wana général Tchari Gonda un général des armées oyo azali na kati ya force ya armée ya Rwanda ya Congo FARDC. Il se dit un Congolais, c'est un Rwandais. C'est lui qui est en train de massacrer le peuple congolais na kati ya ville ya Beni na ba village ya Beni kuna. Général kombo na ye général Tchari Gonda. C'est lui un sujet rwandais dans FARDC. Ou ya côté na 4 ya FARDC na 1+4. Bon, côté c'est la biso ba rwandais ba politicien ou ya Congo na 1+4 na accord Afrique du Sud. Ba Robert ba koma ba président, vice-président, ba généraux ya ba rwandais ba soldats ya subalterne ya pamba ba koma ba généraux, ba koma ba colonel. Donc bo kamati mboka na biso ba usurper yango na ba fonction ya minene tozali ko yeba te likambango ezali nini kino lelo oyo mboka na biso ezui occupation ekoti mobulu général wana za ko massacrer ba congolais na ebite Félix soki oyebi soki okoki ko sala enquête oyeba général wana azali nani oyo azali kuna na Beni azali ko boma ba congolais butu moi na moi azali FARDC na bureau na lati bilaba FARDC na butu akomi commandant ya ADF Nalu
mais boloba ki ADF finalo asakima ki akemusika akati frontière azongi na Rwanda na Uganda or que ADF na luango ezali babino bozali na kati ya Bukabeli bozali ba soda FARDC tellement qu'ils allaient infiltrer bozali ko boma peuple na butu bozali ko sala opération ya ko boma ba peuple général wana Chari Gonda ba peuple ya Congo ba soda FARDC boyo kangai il y a un général là kuna na Beni na ebité soki boyebi kombo général Chari Gonda yenda zo ko massacrer ba peuple na biso pona nini boko telemela yete pona nini boko kanga yete bomemie na Kisasa po akene ko kota prison po yenda zo ko massacrer ba peuple na ba village wana na ba soda ba ronde mususu général Chari Gonda wana problème so ezali nini général ko bane ko sala musala malabu général Chiko Chitambwe un vaillant militaire congolais o azali kuna ko kene ko bundela mboka na ye lelo oyo bo rappeler na Kinshasa comment bo rappeler un combattant un général militaire général azoko bunda po na mboka na ye mais bino bo kamati bo longoli na place wana bo bengisi na Kinshasa bo sali complot lokola bo nge bo sala mama bo maka mama dunda na général Papa Mbuza Mabe azo attaquer Bukavu bo bengisi azonga sima général wana Chiko Chitambwe oya sukisi ba naluko boma ba naluko benga na bango bino ba Rwandais bo bani ko rappeler yazonga na Kisasa para bo sala yenini bo sala yenini yango na sa ko boka mbela et pas général Chiko Chitambwe azali to bande ko na ye to famille na ye basali ko yoka sango oyo biso ba compatriotes résistants ba révolutionnaire na Paris to sali ko loba Chiko Chitambwe général de brigade keba ozali na danger basali na plan ya ko boma ya ko tchela au poison ya ko kufa basali na plan munene na ba Rwandais po ba boma yo général Chiko Chitambwe bipe biso ba ko tino na ba région na ba province okeba ba ko éliminer yo to pesi yo information wana général de brigade Chiko Chitambwe na kati ya FARDC un vaillant militaire congolais tozali ko boka mbela pona ko yebisa yo na ngonga oyo keba ozaki na Beni ba rappeler na ville ya Kinshasa et pas chanteur major ba rappeler yo na ba armée na yo na hiérarchie militaire ba bengisi yo alors keba ezali liwa na yo baza ko luka ba boma yo po yo obomi ba ADF na lu ba ADF ne bango moka ko za ko boma bango wana ezaka ba étranger on zo bon baza et pas na biso na armée na biso baza na état major général alors ozali ko dévoiliser secret na bango moi occupation et quand ça la mabala mozate parce que ozali ko boma ba bazali ko boma ndeko na yo na yango ba bengisi yo po ba boma yo général Chiko Chitambwe yango eloko ngana ngana poste na poka lelo information peuple ya Congo ayo kangai to sola ka makambo o ezali pona intérêt ya peuple na intérêt ya mabe na biso makambo ya pa pambate nango oyo concert tali biso te concert sala 15 beta kate comment faut yo telemika o beta concert pozo kanga banango comment telemika o beta concert papa Léon na bisiko yo papa Léon omoni bandeko na biso ba congolais tozala quand même conscient tozala batu tozala ba humain tozala na cœur ya kokanisa mabenyo surtout ozo sala mamboka na biso ba tuerie ba massacre ba fausse commune ba exécution sommaire ba arrestation arbitraire ba mort ciblé donc ba bomi ba institution nyonso ko bon étudiant nani ba bomi te na mboka wana donc l'équipe donc botika biso to loba botika soto bunda ozala makasa ko bunda te soko moni ko za Rwandais en tout cas zana ki Rwandais na yo soko moni ko za traître ya ba Rwandais ozana ba Rwandais zana ki traître na yo mais biso to ko bunda tina suka bunda tozali prêt ko bunda tina suka muta ko menacer muto azali te oh non ndenge tozali boye bokende ko bunda muta ko bangisa muto azali te papa le to kende ko bunda na Kisasa to ke bunda jamais to ko bunda awa to ko bunda awa parce que to monaka tango na révolution ya ba français ba ngai ko benga ba nazi ba président Charles de Gaulle le général Charles de Gaulle azalaka na Brazza. Et il a lutté à l'étranger, il a combattu à l'étranger. Donc ça revient les mêmes namba biso yotozo bunda. La Libanda, la Libanda, la vraie combat, les vrais combats commencent à l'extérieur du pays. Et puis comme on a quatre. Wana bo monique ba réussite na biso na ba Odombo na ba papa Léon ba Babe Masombo ba Bokechwa ya ba commanda eso ba Ipo Aiza ba Vermeil ba
Richemont, Curtis, donc vient na biso Guy Gérald, donc le quoi maman na biso maman Judith, maman Mété, maman Maserati, tout le quoi là Stema Injembo, donc tout ça belé. Sur le temps là Pitu Chomongo, Bazali, donc Thierry les commandos, Munza Mabé, brigade bataillon brigade Munza Mabé, donc peuple congolais en entier, à ce moment là machine de guerre. Quand la machine de guerre n'a pas sur moto place aux alliés, en Afrique du Sud, combattant en Afrique du Sud n'a pas sur moto, combattant en Suisse, combattant il y a Allemagne, il y a Londres, Ingeta, vraiment, combattant il y a Londres, Ingeta, combattant il y a France surtout, combattant il y a Makassi, donc on a biso tous les 28, boya ko mabiso, bino le roi bata Makassi, boya ko mabiso total bino so bosala biso nini bandeko. Alors, combattant allemand, combattant il y a Mboko, il y a Belgique, en tout cas, combattant Belgique, bon, on a fouillé, ça béton, combattant le ça béton, grand combattant, il y a place aux alliés, on a bossani combo, mais pour eux, mes attes, combo, parce que, il y a un lobby qui est bisso. Nde tozabo toko bundati na suka concert ko beta wate concert ko beta awate yama to koti siko na makanga na makambo ya lokuta ozo le kana ba publication to na besoin ba distraction te ba ndeko na biso so bozo sala na motema malamu boye ba kende bozo sala ngo to sala 4 bato ba limba beta ba défier peuple congolais na diaspora en tout cas beaucoup beta te boye beaucoup beta te parce que on a des informations. On a des informations si ma côté réunion to yebi o salama tout ça bazobate nous on a été sur les bancs de l'école on n'est pas des bourriques to travaille à parce que biso de to bundaka boye so to bito fa na biso to fa na so parce que to lia na biso bien to kina misa na biso to na bakar na biso to na biso to bundaka boye to yebi ke mawaya Congo ba so boma des frères et sœurs ba so boma ba institution na ndenge tout ba so boma na armée na politique ba so boma tout le ko la to na ba médiocre politicien ba comprendre na ba makamte ba so boma bango soki ko bangai soki penini papa Honoré Ngwanda na pesi mbote place ba na pareko toujours bana pareko place tout na zamu ta pareko bana pareko ingeta paroko ingeta de ko comprendre lelo ke bana pareko bana peuple mokonzi très fort peuple mokonzi très fort bana ba plateforme nyoso ba CCDP to pesi bino mbote place bozali président CCDP onombo to pesi mbote association groupe pe ya Barbe Masombo to pesi bino mbote mingi na bino banso biso no toza inimba loyo Maserati to pesi mbote Gisèle Oumba to pesi mbote donc nde tozali boye bato musu bazali bandeko bazali na boye kotanga bakoma bandeko musu parce que baza en dehors na plateforme baza bandenet nga potano na plateforme te tozaka papa Léon na selezino bazo bunda to ko bunda te na suka pardon na ça donc sikoyo eloko ezali awa ba musicien wana o batidi bango ba musicien ba accompagnateur il y a gouvernement de l'occupation motoro la fali pupa batindi ya ko distraire biso o bazo betsaye na camere na Albert Yuma donc mutute to yo wane o ya sikoyo donc mutuloko la nyoka longo angolais osa angolais to boyite bande ko na so bangolais to linga bango po bango ba yakite po baboto na biso mboka bino nde boko moko to na je ya Rwanda bona Angola za l'esprit wana ti Angola za l'esprit wana parce que biso na bangolais moni bazombo bavana na mboka na biso des décennies ba yaka jamais l'esprit wa boto na biso mboka oui ba yaka to konna bango biso pe bazati le ba to la pentera Congo parce que bazali ba congolais na ndenge moko ya bien ele ba teke no ba ko ba bombo lingite ba nyamori ba ko ba congolais point baza ba congolais te parce que biso tangi ba classe moko na ba Rwandais mususu me babanda ko bimisa manzaka te lelo ba bimise bino esprit maléfique na bango alors yango to lobi kiboyi bandeko baba ko benga bato ya bozobo botika fali abeta botika fali boyebi na mino makamute na mutu na bino concert eza politisé batindeli biso parce que génération o biso to comprendre makambo awa to comprendre que musique yango nem désolé de biso to yeba makambo mboka na biso te to comprendre makambo mboka na biso yango batindeli biso sikoyo aya ko distraire po ba meki ba yebi que génération moko uti ko kola sika ba ko mona fali pour passer la ba jeune na wana ya ko binaka yango ba bi que génération toxique génération poto la sango ba bebisa yango soki bo bebisi yango te bango nde ba ko telema
pourtant bakotelema bakombattre barwandais barwandais bana mayele wana ande kotota mayele toleka barwandais mayele toleka barwandais na mayele donc yango tolobi ke concert wana ekobetama te soki ebetami loba bango baza bana satana te baza bana nzambe lokola biso toba bana nzambe boye bango moto asala satana ezalaka nzambe amen baframaçonnerie na bango bazokota kolia nie basalaka kosima na veo basalaka oyo nyonso basalaka ekokende dofi mai donc tolo bakutu wana te mena toyebi eloko basalaka bebele bazwa bana ya mike babina na bakese na bango lelo bakomisa bango basi na bango babotisi bango toyebi yango babotisi bango bango tolo bakombo ya te me mokolo kotya monoko omekolo baka soki nini tobimisa kombo na yo bino nyonso bokopase na justice vous serez devant la justice et vous serez pendu makambo nyonso tozosalama bazakari bazosala babozoba makambo to tozomona bamukuna bazoloba makambo na bango mpona intere mais yango tolobi ke concert wana ekobetama te tobana na fali ipupa okobeta awa te frère on n'est pas contre toi contre succès na po olesaka moto te nga mpe nayaka osengo bambongo na yo te nga mpe na besoin mbongo na yo te parce que je suis un jeune courageux je cherche ma vie et puis naza mobali ya solo mpona abundela mboka na ngai nabangaka moto te donc nga nayaka osengo mbongo te en tout cas na contre personnalité na yo te nazofinga yo pe te mais nazoyebisa yo okobeta te okobeta na yo te okobeta te soki moto mayele c'est ça pour un artiste, moi je suis un artiste, je crois que plus que toi, parce que dans la kisi, tu les gars, la kisi, les gars, la mangobele, il y a il y a Robin, en tout cas, Robin, les gars, parce que là, il y a pardon, papa, les gens, la calme, toujours qu'elle. Donc, et là, aux gens de Konangaï, au Kobetate, bana biso, on a poto, to boy, ba ventiro, et ça, à une époque, bana kokufa, bana bazo kene koyiba, bana bazo sente bango, bana lelo bana bakoma ko bana bakoma kene ba formation bakoma ba cadre na ba bureau administratif ah ça fait la fierté to bandika bako reconstruire intégration il fallait to joie yo bandiko ya o bandiko ya o bandako bebisa po ba Rwanda za projet na baza déterminer zaki plan na bango ya détermination ya extermination ya peuple congolais na ba plan na ba plateforme nyos na ba préoccupation nyos donc okobeta te le 28 oyo bo ganga bo bo finga bo fkanela bo sala ni akobeta te donc yango sko tolobi boy bandeko nyoka longo na obaki na yo oza Congo oza Angolais bangole ba na mboka na sete babo to mboka na yo koma okopere mwana nozo sana gouvernement ya occupation obane ko zona orchestre na mobima mbongo na hôtel de ville yo za na hôtel de ville pour bafuta yo ba okutwa ça hôtel de ville bafuta ba monte nyoka longo tu es un grand collabo oui tu es un grand collabo to yebi yango bien quand tu to bosana oyo bakoya kobeta na Bruxelles le 29 tozozela yo nyoka longo ya ko beta to kotika yo lokala chemise tokokata yo nyoka longo malade wana tokobeta yo nango malade osaka na nzoto na nyoka longo yebi piki wana osaka nango piki wana osaka nango ningundu osaka nango wana pasola yango yo ningundu osaka nango tokopasola yo nyoka longo tozozela yo yo kobeta na Bruxelles na de Beaux-Arts yaka tozozela yo okomona oyo tokosala yo nyoka longo à part fali so tosisi le 28 mes chers compatriotes biso bakar Bruxelles malamoko tokozala na Bruxelles affronter bino okota tina suka po ebele bozo comprendre te na bato mosusu mpe basombali batike na bino lokwa bolingi tozala na concert tobina bandeko na biso bazokufa toza na matanga na pays pendant 10 ans 20 ans tozala na matanga bandeko mosusu basombali mpe batike bokota kuna bobeta batala bino musicien abetaka chanteur abetaka musique na ye na sécurité na peuple alinga ye oyo bino bokomotindela bato baya kobomaka bato so tolobi tolingi na biso musique te on peut avoir des désaccords avec les gens mais c'est pas en menaçant les gens pour forcer bato bandima musique mais non musique ya distraction totale donc sikoyo zela pardon donc ngabe naza boye nalobi boye nga na papa Léon tolobi boye nyoka longo omoni yo ndongo za wana yaka totala yo lobo sala anniversaire à Zaïko sala na Belgique sala na Congo plate ko sala bolia mbongo plate ko ko sa peuple boko bini sa peuple toujours c'est là le 29 yaka okomona neto ko pasola olingundu wana zaka nango na bokolo bwa be oyo zaka nango yaka toujours c'est là troisièmement Mbiliabel osa bula ya kala
Mbilabel ozali boula na manqué au respecter mais en tout cas faut na yebisa yo parce que bakala kala to ki parana biso yote on a autant na chala mwana ato on a opé sur l'exemple mais to moni pena o koti pena likolo nzala o mikoti penda na makambo yango ya occupation pour na yo o ya ko distraire peuple una mbogo ke soki pe yo ndobo ma papa tabule to yebite na yepe mwana tabule soki marque tabu zoba bako manipuler zoba bosani libende o babambaka ye na kofi mais lelo azoloba pe buzoba marque tabu za zoba ngala kanza ozama yele njoko za zoba boy donc sikoyo nde tozali boye bandeko na ngai Mbiliabel ba pesi mbongo akende kobeta na Genève na Mars Mbiliabel maman na respectera yo mais nazo manquer aussi ko nazo manquer tout de suite sur ba kotso na misapi na eloko na yo ya kala na misapi wa ba kotsa yo soki ezalaki ya baba misapi ya kala ya mbalo komona misapi ya sika ya mbalo komona misapi ya sika donc yo yaka batala yo yaka batala to côté sinikanda partout na ba ministère de l'immigration partout boza déjà fiché boza fiché quatrièmement mototo ba Moïse Mbiye au conseil aux malades okini procès na mboka na bino yo conseil ba photo ba kuti na kati ya portable na yo ba photo ya basi ya batu basa ba ministre ya ba colonel ba occupation basa ba colonel no bokizo ba général ba zo luko kuna so la mobala tembele ba pasteur songa bobeta masasa bo formaye mwana ya bato viola bo mambi bobeta masasa soki bo feno aza pasteur te soki bo feno mwana ba feno la yebi kutu kombo na yane ba feno ba vantita ba pexara ba onke ba pasteur ba bato ba seki ya lokuta boli ko yoko to moni ba kamoto ko mena bino o muso bala te soki kalamba soki na tala nenga beta ayo nanga ko ne na zabu na ko beta mwasi te na ko beta mwasi on azala na été mais moi je respecte les femmes qui se respectent. Ce n'est pas dire que cela n'est pas dire que je vais respecter les femmes qui ne se respectent pas. So ça na na ko samba na ko finga yo. On comprend. Donc nenga zabu ba ndeko na ngai to lobi ke Moïse Mbiye ali ko beta na Zénith ko beta yango te. O beta te mukona o ko meka. Tala, o moni mliko tala, les peuples tala, so bo sala ba buso ba bino, bo se rendre compte na parole Rossi Mukendi akufa pona démocratie mboka na biso, aloba que le peuple gagne toujours. Bo se référent na wote. Donc voilà, et là on a na loba ba mandeko ba bolingo, rendez-vous le 28 na devant Bercy boyana eloko no so yana ngo zana ngo mayele. Donc ba okena ozamboka loi ezapé mboka ya droit, chacun doit se manifester, il y a personne qui va vous toucher. Voilà makambo na biso na papa Léon oyo bandeko ba ko menacer biso et ça déjà na brigade criminelle et ça na tribunal de grande instance et ça partout. Donc en tout cas au simbinga na nzela yo lokozo mona yonde ba zotinda yo mta makaso benga ngai. Tous les numéros qui vont m'appeler, vous serez poursuivis. Si vous m'appelez, votre numéro directement ça passe. Donc, il y a une convocation avec ton numéro, même si au sommet on a fausse identité, il y a une place aux alaki. Na place aux a, tu collandé là. Donc, ce qu'on bénit papa Léon, bio béninga, aux hommes menacés, il y a un numéro là-bas. Oh, bah, ben, déjà, bah, numéro là, bino déjà. Les alliés n'a pas combo là, nous tous en abîme. Et bien, entre nous, voilà, ma casier judiciaire, il y a ma bé. Vous allez avoir un benz à la macro. Bande konangai, et là, on a aussi un abino, moto bangate. On combat pour la lutte qui est noble et juste. Ingeta, papa Léo, ingeta, maloba, mboka wayo. Bon, bandeko, peuple ya Congo, ba na biso, ba maman na biso, ba koko na biso, ba ya na biso, biso so ba congolais. Bolanda mela o tozali koyebisa bino na ngonga ya lelo ndenge ezali wana nyoso na moni elobami na papa Selezino tozali bansomi ya Congo ya mboka Congo tozali kobunda kaka se pona mabele concert oyo ezali kobeta lelo bozali ba concert fali ezali concert ya Barwandais ya Louise Mushikiwabo mokonzi ya francophonie une rwandaise ndeko ya Paul Kagame na Albert Yuma na Kamere na Bolloré groupe Bolloré à France oyo Bolloré à Piaka Afrique azali collabo munene depuis bana kala zo Cameroun. Voilà celui-là na ba collaboration na bango na ba collabo bazana Congo ba financer Fali pour aya ko beta na Bercy
tosali banquête tomoni yango papa na kati yo maloba te s'il te plaît po baloba ono ye omoni bawana bayembele na bango non tant babo nana bwakaka les pacificateurs Vital Kamerhe Rwandais bozo bwaka oyo muso bwakaka colonel Tshisekedi congolais otango fort bango te alors bongo soko yembi na obwaki différence ezali wapi muso azomi benga ngai nazali chanteur présidentiel papa leona malobara ya wana sikoyo toye ko découvrir que politique eza na sima ya concert ya Fally na sima ba concert politique eza na concert ya Fally parce que depuis la date ya octobre 2019 Kofi Olomide, Jibin Piana, Werason, Yemoko Fally Ipupa, Ozi oyo nani oyo héritier, Ozi bomsusu wana ebele wana, o bazakana kisasa, basangana ki bango nyonso bakoti réunion. Balobi il faut baya ko bundisa, baya ko beta concert na Paris ba fungo la concert na Europe. Ba pesa bango mbongo. Yoka babi bango mo basali réunion à huis clos. Ba musicien nyonso na Kinshasa. Balobi il faut kaka baya ko beta na Europe baya ko fungo la concert. Basali réunion na bango esili. Balingi baya ko signer biso awa ba fungo la concert na nko babanda ko beta. Tolalite soki Chilombo akelaki na baluba na ekuna ya IDPS bazaka na poto awa bakenda nyoso kuna baza dessus na minute oyo lokola pe bakosi na bango parlement ekoyite eza dissoute balembi babaye eloko moko zo sala matembo za bloqué bato wana nyoso baye kozo bazozonga awa baza très dessus ba misusu baza na ticket atate ya kofuta po baya na poto bakangami na Kisasa papa Léon na lobby bakangami papa Léon na lobby omoni nyoka longo oya Zaiko Zaiko ezaki okese moya oya zana mpiki yaki okese moya bia nyoka longo azana lingundu nyoka longo azana lingundu ebi yango toko pasolo yango nyoka longo ba annoncer concert na oyo nani ono vraiment le 29 février, on a pris pour célébrer l'anniversaire il y a 5 ans. Bon, donc on a handicapé. Alors on a handicapé dans Maloba. Tina Solo, on a sinusite, maladie, belle dans le monde. À tout le monde a dit, à quel moment on a gouvernement, soit déjà le gouvernement occupation. Donc, yo moni batu basoba, batu basoba bebana. Donc yango na lobi ke papa Léon s'il te plaît continue malobano pour yango wana sikoyo ba yokani ba ya ko tia musique na poto mais boko tia musique na poto te parce que biso ba vaya commando ba vaya militaire toza kozela bino na makasi nyoso ya bo pikini ki bonzoto tozali kozela bino boya ko tia concert na nko boya bongo toko sila na bino tozo tala bino oyo ndamba bakenda kuna bakombata bakenda bautaka ba Londres ba Paris ba Bruxelles bakenda Congo basambwa te bazwa poste moko te bazwa ba bénéficiaire ata ko komba nzela ya Congo ezalaka te ko sala ta banzela ezalaka te tala kuna ba so de mouté ta et baby et silité et bukani caméra bati d'ici janvier bo ta ba so de mouton ça c'était rwandais akoki ko ça Congo ne l'autre côté au contraire à détourner des bambons à profiter mukoyi bambongo ya basoti mouton bandeko na lobi ndeko na papa le est-ce que ba congolais bazana besoin de saut de mouton jamais congolais azana besoin nzela ka kezala malamu santé na ali malamu hôpital ali malamu donc congolais azana besoin emploi bo créer ba classe ya bana o kosaki gratuité scolaire ya lokuta ezali au monde na te lokuta zo mona na te yo moni boye osali gratuité scolaire maintenant no futi ba seniate ezala wapi Chilombo kosa bato donc te lobi yango wana donc te lobi boye concert moko za te distraction non distraction on va s'intégrer nous tous biso totoye awa soko ezali kaka musique nde bana na biso baza na ba bureau administratif te nde bana na biso bazobana te voilà nde ngako zala kaka bondumba na ba salon de coiffure non ba ko salama les ba salon de coiffure ebele ba s'intégrer ba ke ba formation akuma ba aide-soignante bato bakomba aide soignante comme na ba fonction belé et s'évoluer et puis par rapport na ndeko na musique ndeto zali boye bandeko ba bolingo tango ba misia ba bana ko ya mabala nini ekufite mwasi akova na ndako ba ngai na kozwa oyo soka ye kuna pe ezaka groupe moko te ba groupe ngo basi ngo zaki basi belé musuko bakompe ko bunda kibombanda ya bozo babemisi libana ye bana pe batikali ba sans abri éducation et débat
donc ce que bolingi makambo ne bozobezonga lisusu bokozongisa biso musique na ekozonga te aussi longtemps que to libéré mboka na biso te musique ekobeta wa te soki bolingi musique ezonga na ndenge kozonga na ba 2085 wana malamu wana kozonga ata to biso tokufa bandeko na biso tokotikela bana biso sango donc soki musique lobi wana ekozonga po tozofanda kaka tozotala toyolobaka be mwana moko ya moke soki inonce bi ye po bazotinda ye po aza rwandais bakotinda ye babiloko mwa mike mais on va te bloquer maintenant. On va te bloquer maintenant. Il n'y a pas de la musique ici en France. Vous n'allez pas distraire tous les peuples congolais ici en France pour vous dire que, en tout cas, Bandeko, Tolobi déjà mingi otonga Toloba. Na Congo mondial, bo abonné na Congo, bo s'abonner na Congo mondial, c'est les kilomètres d'ici. Point TV aux alliés chaîne et à résistance. Je lance l'appel à tous les combattants résistants du monde. Place Nyon Sotato Salaka, ba direct aux na page à Facebook. Tinda ba vidéo na auto kocha yango. Po oyo to na kata bolingo. Na mingi ya koloba te papa le sukisa malobo oyo to koloba. Na koloba boye. Lokola Chilombo ligine koyoka bato te. Lokola Chilombo a dissoudre le parlement te. Tozeka na blocage na mboka na biso. FCC cache koufite Jean-Marc Kabund. Na Daniel Augustin Kabuya. Bakendeki na bureau na ye kosola na ye. Ke tolingi okabola na FCC cache. Obebisa ba accord wana po zali ko bloquer mboka. Mboka zotambola bien te tozali bloquer mboka kufi. Félix Abida ko na ko yiko sala yango te na ko kiko se séparer na FCC cachité. Alors il y a dissension za na kati ya conflit mune na kati ya IDPS. Mais toko senga boy. Bokende peuple ko kotela mutu wana ko déloger. Tango boko sala mbulu ko bengana ye politika nambe alias Joseph Kabila na kati da kinga kati ba so ba minera ba ko kangaye. Bosala trouble wada bokendele na ekuna bongo tango ko ba makambo wana olobi na raison liboso la bo faux tango olobi Jean-Marc Kabundi na Augustin Kabuya bakende ko mona mokonzi na bango poza mokonzi na ngate mokonzi na tsoza mokonzi na nga na yebita za bango donc voilà ta bakende ko mona mutali boso ya ko déloger na place les gens nous traître parce que tous les traîtres na mukili bakufaka. Donc il a trahi le peuple, a trahi même les partis politiques. Je n'ai jamais vu partout dans le monde, dans un coin du monde, je vis qu'une partie politique qui est à la majorité présidentielle, mais voilà, ça en même temps dans l'opposition, ça réclame Nini. IDPS, Bouroué besoin de la partie présidentielle, mais besoin de réclamer Nini. Biso photo libéré mboka wana. Pardon Neko, yoka toza la conscience toza la photo libéré mboka wana. Toko libéré mboka wana, toko libéré yango photo za la noki. Pardon, photo za bomoko. Nde toko libéré mboka wana noki nde papa le lobi photo za la biso noso na maboko. Bandeko na biso bolandaki chilo monika kosi bino. Monika kosi. Zamawa. Zoboyo. Vraiment. Kabila kosi. Akosa le côté. Ndeko na fils mukoko makambo zolo bezana nzela mais to kamwa na suka na lobi obosani alokumisi su Chilombo. OK Chilombo ndem dasobo mabino bandeko na IDPS bokolo makambo bien o kanambe biso tout objectif dans ça kanambe na biso za kanambe faut ba bengana ye pour déloger na kidaka tangu traître o yazo kale makambo bino lobi na o papa bakale kamere panda o te. Et ça va monter bakale zali ye moko Chilombo. Combien de fois Ari Maja ou Tigolobanaye Awazali président bis adjoint, vice-président, ministre des Affaires étrangères. Hier à Zouaga na été même Chadari Emmanuel Chadari Azali Bosonaye. Et puis bino wa politicien. Bino wa politicien bandeko. Là on va y compris na Martin Fayulu vient à Bisso président Eli. Le président Eli tout le monde a fallu avoir rayon, non? Avoir rayon, Faden House, le président Martin Fayulu. Avoir rayon. Au courrier, bisete que Atika Makambo a défait ma peuple. Ce n'est pas le moment. Au courrier, bisete une intellectualité na yo. N'a manqué au respect mais na yebisio. C'est la raison que je dis moi je supporte pas je peux pas soutenir les politiciens. Là, vous voyez ce qui se passe. Il y a na diaspora, mais c'est le moment où petit frère na commission na Rwandais. Mushiki wabo, batelemi na mushiki wabo.
ba financer ba ngombo yo ko yebisa ya ko kwesa komba awa babanda ko beta ko zongisa musique ko to bosa na mboka to bosa na kolandela mboka bande ko nyoso abosa na mboka na epo bazwa yango bande ko na ngai tozala conscient wana lobi na malembe pour comprendre. On n'a aucun politicien, on a leader mokoté politique. Non, ba moyibi soki biso mon côté. Ba moyibi ba mbonga l'état. Soki biso mon côté. Tozala moto ko bondela biso. Azate Congo baby Congo le Congo biso tozali ba véritable surveillant, ba sinzili. Ba véritable ba bondeli ya Congo papa Léon ezali biso. Comprendre? Donc tozala ba sinzili na bino nde papa Léon uti koloba. Bandeko tout le monde va sans rival, va comme bêta makuna. Tout le monde va choler, va bêta makuna. Hein? Mais, Dieu peut s'en aller. Va bêta abino zarbanan. Et ça va battre IDPS, et ça va battre PPRD, va battre FCC cash, tout le monde a dit, major, dit que FCC na cash. Et ça va na patron moko, Hippolyte Kanambe, alias Joseph Kabila. Alors, tout ça, les lois, il était papa, le succès, la soukiawa, ingeta, rendez-vous, ça, le 28, wana, mama, tata, mwana, oh, yako bundi safali, bimana, libanda, to kale concert, to bloqué concert, wana, ko beta te, soki muto, za, mato, imangongi, olobi, ke na, yoki, bamisho, babiba, okota le 27, pour boko bima le 28, bokota le 27, boko bima le 28, boko za, nanzala, nakati, wana. Pour bateau tout bateau promettre nous bakoya te bana bakaje judiciaire mabe bakoya te donc bino mwana o l'unique musique songo na bino bateau bozo benga pona bozoba na bino kotona ba question pour la bombe na biso te ko meka suko benga bengi mbamo numéro na eza biso donc boye bango biso to ba teti to tika ba teti bo sala ali ba soda ba soda civilité. Voilà. Boya na ba intimidation na bino ya papa parce que mutu a kobeta mutu wa bumi azate. Ouais. Boko sala liboma te, boko ya penda ko kuta na penda. To tala bino. Général Chiwewe. Général Moussese. Bozali ba généraux na ex-phase na forces armées à FARDC. Bozali ba ex-phase ba généraux ya Kala, ya Mobutu. Mais bozui ba poste na ya kobatela la basoda na biso na RDC na Congo kuna. Mais boye ba que général Tchadi Gonda azali SG rwandais na Beni azali ko exterminer ba congolais na biso na parti wana ya territoire. Donc on azali ko boka mbela. Botala makambo yo mala. Ba forces armées général wana Tchadi Gonda. Ba forces armées congolais boyoki général Soki Tchadi Gonda. Aza même pas général, c'est faut bien ngaye bandi Saru Gonda. Non, il a 2 étoiles hein, et je m'en fous, mais étoile on va la tchango mutu. Ouais, balati ko la donc azali général c'est un civil. À côté de 1+4, comme général lelo. Même lié avant pebe nangayo ya pinga ko sakanate. Donc akanta leki na la formation militaire. En tout cas. Donc bande ko babolingo ele ko ezali en tout cas papa Léon to sengi bino na Congo mondial boya ebele papa Léon pesa bango prochainement et le retour na ça so batu na ba question to no pesa bango ba info na ba prochainement to ko tsala nyonso pona kutuna mituna ndenge ba iso na botkechu basalaka poto zaka eloko ko élargir makambo o to ko sala pona na niveau ya audio to ko sala makambo nyonso eza élargir na mokili mobimba bolanda ka biso yango to ko senga kaka kimeza na Congo ba soda FARDC botala pembeni na yo soki monguna azali rwandais bete masasi longola masasi na dégrener betaye o longola ngo o charger yango po o bomie un rwandais akotika la rwandais azande ko na ote aza ko exterminer ba généraux na biso moko ezali plan ya batutsi po ba bomba ba au gradé armée po ba zomboka na biso maraba o ko résister na plan na bango ba ko bomba yo lokola général de brigade oyo Chiko Chitambwe keba. Voilà information à la pesi pour la Congo yango wana. Ba mama baza na hôpital, ba boti ba tikali wana bana ba koli mbongo ko futa maternité zalité passe côté na Congo na pesa ma wa côté na Congo na lobi azela na yo pesa ka ambulance yo mutu na mort de sola bibembe ka papa yo mutu lobi ke yo za pasi o pesa ka ambulance o pesa ka ambulance o sali ba don o sali boina bo e mona na ka wapi. Pourquoi vous filmez en mode de filmer en clip na bino? On appelle les musiciens, bah le couteau na mioto ebi yango bien. On appelle na beta matolo.
ngape na beta matolo mais matolo na ngaso na beta de l'autre la sengi ndeko na ngawo ngana yebi comprendre ndakenda musala to lobite ke mutasenga na mutazanga ko senga na mokilo azate donc to bi bandeko na biso papa Léon en tout cas merci na honneur to sali lelo merci bien to lobike to simbani ya makasi donc pour la mboka intérêt mboka na to rendez-vous le 28 le 29 to kuta na bes le 28 nan d'abord to kuta na merci biso tout en tout cas ingeta